Voilà le sambo et pas le pasteur Gaston Mwela Mani. Donc il s'est mabolo. Toi c'est que jina mkalenga wetu. Ela manu mimpa. Toi c'est que jina Kristo wajina ngani lusa. Lusa bego lo mwene gili tukuda lelu matu kumwanda mukulu Seigneur. Tukupa kulomba zambi kubaina kulumi ulusha na tuambase. Hautu Afrika ni tukweli na tuwasangisha mushindo na tukusegi na tukutumbisha. Kibolu kai nidi sanga ya kukutumbisha mkana mwani. Njini ndisanga ya kwalushe butumbi kungwaso butumbi. Njini ndisanga ya kukusa kila muni ndemu mfumu wetu. Tuwasa kila zambi wabukola bonsu wakafoka niloni bolopa. Tuwasa kila tatu mwila bantu ni mwila bintu. Lero nitukujimpa tatu wa kumsantu. Wikala mungachi mwetu nzambi mwimpa. Tupanga neba disangisha ni tujije neba disangisha mfumu wanyi. Katuwe neba disangisha mungine ya munga muntuto. Tulipa disangisha mwila wewe Kristo mwana wa nzambi. Parce que ulimutu bikira mwewe litukula lelu kwase. Tulisangisha ni bama mmushingo yo papa wanyi. Watusanga hamu mkale mwa chenda lena. Kibualukai. Ndita mbule disangisha munda wachanza chepa mfumu. Vitu wabyonsu bisatu mkale mwa chenda lena tutubienzela. Wewe nzambi ulitumbisha mkale mkachi mwa tulibanje lubebe mkale mwa chenda lena. Mukupanga ni kushikisha kwa disangisha nzambi watatu Joseph Hawaii. Jambu lukamanyi mwa kudisangisha netu to mkale mwa chenda lena. Walu njimumanya se. Nifundi liya mbani hani banzambi pa disangisha kwa jambu lukalipo kwela. Zambi kwa likuijila kubukole wewe ni kwenye banzambi. Upermetre na show mwina mjumu kwa wabui. Ngashi moderatrice mchanza chepa. Nzambi modere nenda Yehova misumba. Wakwila mkana mwenda mfumu wanyi. Nyumu wati wakula nenda mkalema wakakule ni mpunda wapela ma. Tuwasa kila mfumu. Musofi wa kumesa mwana wa muntu. Itakusha kabili umusha ni bumbi mkulu kwa yongalema chenda la yale. Nzambi ngalu jibutu mbigudi. Tupanga neba tujigine mwila kwa Yesu Kristo. Tusambila ibosu tatu wetu ni mjulo. Bini usinenzeka pabulopa, umudijenzeka mujulu. Utupalele chakula cha batu gonsu, utulegela mabanzetu, utulegela balingetu, kutushie mwateji. Bansantu tusambila ibosu tatu wetu ni mujulu. Umudijenzeka mujulu, utupalele chakula cha batu gonsu, utulegela mabanzetu. Vile Mungu na wabukala bosu, atuma mutatu ni mwana Espiritu Munsantu. Mukalenga wa lusa, Kristo wajilanga ni lusa, atuma mutatu ni mwana Espiritu Munsantu. Amen. Je vous donne la part. C'est de la table à vos Deska Romi était le malamu yako louenzabe yako kumisa nzambe lokola invité biso ko benga ki era louange ya ete ko benga papa wa Musa asunga biso le babisunga louange
Tango,
Hey,
kumela papa mama. Tozoleka mbangu na bakoral na biso. Bato bakoral bomibongisaka deja. Tozobandaka na biso bo bakolo ndaku. Biso moko tozokongola piste awa. Awa makambo ezoyinda awa. Bamama les anges, Koya Bazoya Tobeke Nzambe Maboko. Tuga mona butumbi, ei banangala tuya mute. Bananga yo, tuga mona butumbi wa masia. Tuya mute pelo, tuga mona butumbi wa masia. Balajiwe
Tulibinjila meinga mukanda wansan. Utundu wa mwalele. Tulibinjila mwangi. Binjila mwangi wansan. Tulibinjila meinga mukanda wansan. Wansan mwalele wipa kujamae. Tulibinjila mwangi. Meinga mukanda wansan.
polemi. Seul polemi. Amen. Amen. Koka liloba na Nzambe. Tokoki koya awa ba mama. Toyembi tobini kasi tokoki liloba Nzambe te nyonso tokosala eza pamba. C'est-à-dire faut tokoka liloba Nzambe po pesa nyonso tokosala oyo important. Nde na yango na kokumela te nabengi na mama na biso mutu adi Jean Kapinga apusana po atika eteni oyo na maboko ya Nzambe. Ndipira changa libutundu kupana kwaje bidima na kwa bidima kwa kalewa fumu ndishi yaji jale mundo ndo acheka chanza kalewa fumu mwandu waji yeli mukalewa wetu ya shimena kalewa mwene kachilo bichai atwambile bikifumo kuli katambile bikifumo menche kalewa baje bibasanga ndia atwambile tete kaliwa bila mukalewa wetu katika jibumu chikachana na zana tigana mungu ni balondo wachende leo kubanga nje mushe kuchanza chelo mukalewa wakutu yosi atwambile mukalewa wetu bitulujika wanu muji shikamini kwa gashidi diji tondo diji disolo mukalewa wakutu ngati shimondo ndo wacheka chanza kutasi wale spiritu mostangu. Amen. Amen. Alobaka bien. Mutele lelo aza mwana mwasi ba mama. Mutele lelo aza mwana mwasi bozoboya. Lobi batei biso biso yoso toza basi ya Nzambe bozoboya kwani. Lobi bakaka ilite ya lobi te. Pona mwende tozobi. Mutele lelo aza mwana mwasi nalingi natenga ye. Nanga na benye tesula benye mamotele mine bilolo zopepa pona kozongisa kemwe kwa ya Nzambe. En tout cas, Nzambe apambola ba mama nyonso baelelo. En tout cas, pour féliciter modératrice Nabiso, a vraiment animé kitoko makasi. Pour être makambo ya boyefo ezalaka na Saint Joseph. Amen. Ba makambo boyende to fongoli boyo eza première partie. Et tout le monde pour organiser ya kitoko kolenga oyo. Amen. Bien aimé, pourquoi? Parce que toujours organiser makambo ya boye pour maman aye ba valeur na ye. Maman aza na valeur monene na mokili. Maman soki azate place wana kozala elengi te. C'est-à-dire beauté ya place wana esenga la présence ya maman ezala. Amen. Église, tant que vous avez l'église, les années par maman. Parce que maman, ce qui a zali, ma communion, c'est qu'elle a liboso. Propriété Kozalawana, donc il y a Yamalamu et Kozalawana, conseil Yamalamu et Kozalawana, éducation Yamalamu et Kozalawana. Amen. Maintenant, vous avez ma voix bien à côté de avant de kota na liloba na Nzambe bakotangela biso na Bible na telemisi sœur na biso Jetu Tumba na telema pour kotangela biso Bible soso toloba ekomi boye ndenge nini kaka ndenge ekomi Sœur Nabiso Kotangela Biso Esaïe, chapitre 60, abandine verset 1, sina 3. Tujumukanda wa Yeshayi, chapita wenda wa Suswani, verse wa kumpala kujikitila kujukisani. Mutu wa mukanda kujuwamba nene. Butumbi bwakulwa kuji Siyoni. Juka tema bwamunya bwebe wakulwa. Ne butumbi wa Yehova
butumbi bwa yewa bwa kubanda bwa kutema mene bwa mona midima nebwikile buloba ne midima minene mifike fitutu nebwikile bantu kaji yehowa ne abande ambiji ebe mene butumbi bwanji nebumweneke ambiji ebe bisamba bya bantu nebile kumunya webe bakalenge nebale kudingenga jakubanda kwa munya webe verse. Amen, amen. Ce soir, du 1er jusqu'au 3e verset, je lis au nom de Jésus. Lève-toi, resplendis, car voici ta lumière. Car sur toi s'est levée la gloire du Seigneur. Voici que les ténèbres couvrent la terre, et une nuée sombre couvre les peuples. Mais sur toi, l'Éternel se lèvera, lui-même comme un soleil, et l'on verra sa gloire apparaître sur toi. Des peuples marcheront à ta lumière, et des rois à cette clarté qui s'est levée sur toi. Je reprends le verset 3. Des peuples marcheront à ta lumière, et des rois à cette clarté qui s'est levée sur toi. Point verset. Mwana mwasi ya Sion. Zamba zolobana Esaïe. Nesika wapi tozui thème na biso eloba ezoloba ete. Femme, lève-toi, sois libérée. Amen. Mwasi tellement ngenga. Bazotalisa biso na Bible ete tango yoko ngenga. Pointe mwinda ya Nzambe. Molimo santu esi engengisa yo. Amen. C'est-à-dire ndenge mwasi yo zali molimo santo esi engengisa yo Nzambe esi atia ba capacité nyonso oyo ekosala développement ya mokili ndikolo na yo. Amen. Yango bazoloba na biso ete mwasi telema ngenga moto atelemaka mpona kongenga pamba te, c'est-à-dire aza na mwinda kati na ye. Ndo yokaka bakolobaka ete mwasi azali mwinda. Mais mwinda pour epela il faut écouter mafuta na kati na yango. Tokoni kozala ndenge totie mwinda liboso. Komoni mwinda ezopela non? Parce que mafuta eza na kati ya mwinda oyo. Mais mwinda oyo soki ezopela te, soki éclairage oyo eza kati na yango te, valeur ya mwindo eza te. Bakoki kotia yango na molele oyepe obeti yango na lokolo epanzani parce que lumière oyo eza te. C'est-à-dire mwasi lokola aza mwinda ezosenga mwinda wana epela. Mpona mwinda epela esengi mafuta ezala kati na yango. Mafuta yango nde molimo santu. C'est-à-dire molimo santu eza kati na yo, il faut engengisa yo, il faut bimisa bakapasité molimo santu etia kati na yo na misu ya bato mpo bato batala kitoko na yo bamona bolamu na yo bamona ba avantage oyo eza kati na yo. Mama ozobetela Nzambe maboko ne ndela boye na ezali bazoloba ete mwasi telema ngenga yango nazoyebisa bamama ya Saint Joseph, nazoloba na bamama bafandi awa telema talisa bizaleli na yo ya malamu. Amen. Oyo eza mama ya kotelema mpona paroisse oyo edéveloppe. Esika oyo mama eza esika odéveloppeme ezali. Pourquoi? Parce que même na bandako na biso ndenge tofandaka mwana soko moni aza na éducation ya malamu, c'est-à-dire euti epai ya mama na ye. Amen. Éducation ya bana eutaki epa bamama. Mama nde encadraka bana. Parce que papa qui est koluka responsabilité nyonso ya ndako etikala na maboko ya mama. Mama bakomonela ye kaka pour la t-shirt ya kitoko pour bakoli mwa mafuta utilité. Kongenga oyo tozoloba eza ya bizaleli, eza ya éducation oyo mama azopesa bana na ye. Parce que bana nde bazosala fierté ya ba parents. Tant bazomona exemple
exemple, il n'y a pas de bazotali sanabato. Bazotala déjà image na yo maman. Moi si tellement genga, kongenga eza bizaleli ya malam. Kongenga eza bizaleli ya malam. Kongenga eza comportement ya malam. Maman comportement ni ozalaka nango na quartier. Est-ce que yo zongenga ozotalisa ke oza mwasi mokristo oza na mafuta kati na yo oza na molimo santo kati na yo betela nzambe maboko ezala zolobake ntango kongenga bikolo bakolanda esika éclairage ezali esika lumière ezali parce que molili esimbi mokili mobimba bikolo bakoya esika oyo pole ezali esika lumière eza po babeta libaku te na libanga po babetana na nzete te parce que lumière eza kolakisa mutu nzela lumière eza kolakisa mutu eloko aza nango bosenga ke esika oyo eza libulu na sote libulu bazolobete mwasi ntango kongenga libota bato bakotelema mpona kolanda esika lumière na yo ezali atika na ntongo ya lelo soko ndimi kongenga na bizaleli na yo bato bakoprefere kolanda yo bato bakoprefere kozwa exemple na yo bato bakoprefere kolazala pembeni na yo mama kongenga eza na bakonsei ya malamu eza na bizaleli ya malamu bato bakoprefere yo me eza teke bamama oyo bato bazokima bango c'est-à-dire mama oza na molili kati na yo panzaka mabala ya bato c'est-à-dire molili eza kati na yo soki yo okomi il faut bonga lumière eza wana otalisa molili yo okoti na lopango sika esi oyebani na aveni kwentikwe amen c'est-à-dire bizaleli na yo ezotalisa teke oaza mwasi mokristo oyo azali na mafuta kati na ye mwinde esi epelela ye sikoyo ifo angenga yango nalingi atalisa yo ni ntango bazoloba na ezali ke telema ngenga c'est-à-dire nzambe azokonfirme ke ndenge oza wana lumière deja eza kati na yo il faut siko otelema ongenga mpo bato balanda lumière na yo ntina ya lumière oyo eza kati na yo wana eza mpona koatire bato baya esika ozali bien-aimé ntina ya Saint-Esprit oyo eza kati na yo mwasi mokristo mwasi aza mwinda ezali mpona kolongola bato nano bayamba yesu kristo te à travers bizaleli na yo en tout cas mama oyo depo akota na lopango mpenza aza mama mokristo azotinda moto mikolo nyonso en tout cas mama oyo bizaleli na ye jamais namona bato ya bizaleli malamu ya mama oyo te bakoluka bayeba osambelaka wapi on asambelaka na Saint Joseph na retour du Christ te nga mpe na ndimi na banda kolanda yo parce que bizaleli na yo eatire ngai okomona ata bapapa misusu mama oyo azaka bizaleli malamu me mwasi nanga aza bizaleli malamu te okomona bandotinda mwasi na ye abanda kopusa na pembeni na yo mpo opese mpe ata mwa bakonsei ya bien oyebi se lolenge nini bavandaka na libala lolenge nini bakokolaka bana parce que bakuti kati na yo ke mwinda ezosala nini ezopela me mwasi soki mwinda ezopela te soki bizaleli ya malamu eza kati na yo te oza moleli na vi ya bato nde maboko John okotangela biso mokanda ya proverbe po totalisa mwasi oyo angingaka azalaka ndenge nini proverbe chapitre 31 otangi verset 12 mwasi telema ngenga c'est-à-dire meme oza wana nzambe atya minere kati na yo atya bozwi kati na yo ntango ozotelema ozongenga esika oyo mpasi ezalaki yo fokotisa esengo amen Proverbe chapitre 31 verset 10 à 17 Amen, amen. Amen. J'ai lu Proverbe chapitre 31 verset 10 jusqu'à 17. Je lis au nom de Jésus. Amen. 10. Qui trouvera une femme de valeur, elle vaut bien plus que tes perles. Oyo azokutana oyo azozwa mwasi ya motuya makasi aleki oyo mpe palata aleki biloko ya valeur. Le cœur de son mari a confiance en elle.
motema ya mobali na ye eza na confiance na ye. C'est-à-dire que si quelqu'un son mobile a son tambola, et likia na ye, et c'est pas ya mwasi na ye. Ayebi ke ndenge na kebwe na ke musala, bana nanga bakozala bien protégé, bana nanga bakozala na bizaleli ya malam à travers mwasi na ngai. Naza na kimia, naza na paix, et sika nazo kei, et sika nazo tambola, nazo comprendre que attendez nazo luka boy, na yebi ke mama na bana zali. C'est-à-dire mwasi azo mgenga. Bazolo ba ke motema ya mobali na ye. Et tiens, kaka kendi ke panaye. Pardon, zo kende. Akomo na mwasi musuna nzelate. Amen. Ata moni ba oya ba minishi puwana ba oya ba kola. O alati tuna baby azo mona yete. Ya yebi gake oya siangengisa nga o nasina landa azali. Amen. Amen. C'est pourquoi bazolo banabiso ke mwasi telema ngenga. Mwasi yesa ngenga. Moi je suis ngenga motema ya mobali na yezala kepana ye. Amen. Soki avandi azokanisa chéri na ngai mama bana na ngai tikali na ndao oyo na olukulu nazoluka mpona mwasi na ngai na bana na ngai wana mpe mwasi atikali na ndao azongenga dans la prière azosambela mpona mobali na ye mobali na ngai abimi na nzela ya moto papa longola aksida liboso na ye na nzela ya mutuka papa longola aksida liboso na ye batela mobali na ngai. Amen. Kongenga, tant que nous sommes à bizalé, les appels à kati ya prière. Parce que Saint-Esprit est déjà kati na yo. Yesu Christ est en ngengisa yo. Yo si quoi il faut bimisa, bah. Donc c'est-à-dire, mouya ouais za kati na yo, et pela. Bah on bazala qui ko préféré yo te, bah ko banda ko préféré yo. Bah non bah que même bah tombi, bah ko banda ko lande si ko zali. Amen. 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 Si kana robela saba jeune fille na ngayo. Kana soki ozongenga na bizaleli na yo, mobali apa ma hotel ma liboso na yo. Yo boye atali yo poza kitoko akopusa na te aobanga kongenga na yo. Alobi o mwindo ezopelo yo ngai soki na kei aondima ngai te ngai soki na kei ekosimba te kaka mobali aza sérieux mwasi nda kolanda yo. Amen. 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 Yango nazoloba na yo na ntongo lelo ke quelque soit molili esi ekotaki na ndako na yo soit décision ya kongenga na prière molili ane kolongwa. Amen. Soit décision ya kongenga na prière ata mobali na yo bakangaki na poi moko boye ata bakundaki na libulu moko ya molili amona yo lisusu te akozonga kosengo pardon. Amen. Aloba amena bien ko bien. Bazoloba ke mwasi nani akozwa mwasi ya motuya mwasi ya malamu oyo valeur na ye eleki or pe argent o motema ya mobali na ye ekolikia na ye. Bénisse pour lui. Nyonso epambolama mpo na ye. C'est-à-dire mwasi esika nyonso aza amemaka bénédiction. Eza te ke mwana mobali bato bandeki kovivre bien azalaki nini na mwa facilité na ye ya kozwa mwa mbongo aye kaka propose yo libala abali okoti kaka na ndako boye makambo nyonso ebebi jamais. Or que Bible ezoloba ke qui trouve une femme trouve quoi? Mais soko moni okoti na vie ya mwana mobali makambo ebebi luka nzambe ngenga na nzela ya prière. Luka bonheur mama base ya libala ezalaki pa ya mwasi parce que honneur ya libala ezalaki pa ya mwasi. Amen. Moto abatelaka ndako eza mwasi mobali akozala na ye likolo me mwasi ndakangaka porte ya ndako na mabondeli. Amen. Manguna kota te manguna telema te lelo badifficulté bele eza na bafoyer parce que basi ebele bayebaki valeur na bango te bayebaki kokanga baporte ya bandako na bango te bayebaki kotelema na nzela ya prière te. Or que bénédiction ya soko ezalaka na loboko ya mwasi. Amen. Amen. Zala mama tika na oposa yo te omoi ndenge oza so otika mabolongo na se olobi ke nakondima olobi ke nzambe na naza na posa na ndako na nga makambo echange naza na posa na vie na nga makambo ebongwana nakondima nyonso nzambe akoyoka mpe achange schéma ya vie ya ndako na yo. Pourquoi? Parce que oza déjà mutu oyo nzambe asala na bakalite nyonso. Mwasi esika nyonso azotelema akuti salite il faut azwa kombo na komba nano parce que kongenge fo ezala wana. Mais eza te yo mama ya ndako mwasi ya libala olamuki na tongo ndako ebongisi te libanda okomboli te okei kobeta masolo na mama Antoinette na kwe
wana nzoka mama Antoinette azolamba nde mikate na ye ya yo musa ye azolamba esala muka kitombo asali farine na ye avandi na kwa bandi koteka mikate mpona bana na ye mpona ndako na ye yo mpo longwe ya yo ndako amen yo longwe na ndako na yo okebesa mama Antoinette masolo eza malamu mama Antoinette azosepela ozolongole na distraction mosusu ye azosala mosala azoteka yo okei koperdre temps ya masolo oyoluka otala makambo ya ndako na yo. Amen. Difficulté ezokota na vie. Tala difficulté ezokota na ndako na yo. Confinement etei ba mabe belere. Yo vandaka komatisa lokolo likolo mosusu. Papa kei koluka. Tango confinement ye. Papa bisale kangani kui. Allez, sikoyo bokomi kotala na ndako. Bana bakomi kolala ntala. Amen. Yebisa na maman za pembeni na yo ngenga. 12. Elle lui fait du bien et non du mal. Moi, je suis la kamalamu, mais ma bête. Moi, je suis la kamalamu. Moi, je suis un kamote, mais mon bal est lié quelque part. Moi, je suis un kamema bonheur na vie à partout. Même l'église, tant que yo soya, tout le monde a déjà bonheur. Présence na yo, tout le monde a bonheur. Amen. Pourquoi? Parce que tant que yo soya, tout le monde est sécani les âmes. Moi, si je suis capable de faire ça, même idée à développement. Développement, c'est l'éducation. Éducation de base, il y a bisobana et bandake pas ma maman. Amen. Amen. Parce que vous voyez, à ça, la kamakangu ya bien et non ya mapé. Papa tanga de. Du bien et non du mal tous les jours de sa vie. Amen. 13. Elle se procure de la laine et du lin et travaille d'une main joyeuse. Oh, yeah, asala kamosala soba kabilamba yanda kunaye atungaka na maboko na ye moko. Asala kamosala yanda kunaye ale. C'est-à-dire akotaka na luna mundute, aso kontena luna ye moko. Amen. Amen. Asala kamundute, aso mitala na ye moko ngana sa responsable yanda kunanga, na sa capable ya kosala nyonso, na sa responsable ya finanga, na sa capable ya kosala nyonso, ya kosimba nyonso na koki kotika eloko te. Amen. Ça l'a bien aimé. Même la Bible, Jacob, quand on a vu biloko et pas y a là-bas. Parce que monsieur puis surtout au Kédewa, Tokolanda Kakayo. Parce que yo sur son babiso na mabota na libota na biso tokotika yote. Bible les autres dit tant que Jacob azala ki kokende bosala bilanga. Basi na inde bazala kokende liboso. C'est-à-dire baso ba mesana na musala. Moi ce ko banda mombongo meme ya nguba. Lobby obali koketo bai. Amen. Moi c'est ya mayele. Ils ont dit que le gros mobile à Salaka on se laisser faire. Oyebite, vie ezana ba makambo epele, vie ozomona. Vie eza mobali azosala yo pe mwasi osimbi kotoyo. Olala pongete mama, telema ngenga. Vie abana na yo ezana maboko na yo mama. Avenir ya libota na yo ezana maboko na yo. Tangu yo se néglige lobiete na mwasi ngana tandika kama makolo, mobali asala ndenga lingi. Oui, c'est bien, mais lobby tokotuna yo ozalaki wapi. Amen. Papa tanga Bible. Dire marchand, elle rapporte ses provisions de loin. Elle s'élève alors qu'il fait encore nuit et elle donne la nourriture à sa famille et ses ordres à ses servantes. Oh, yeah! Azalaka kokende koluka biloko ya provision ya ndako na ye. Azalaka mombongo, aza mwasi avanda te. Alamukaka tongo pona koprepare bilei ya bana na ye. Pe kopesa misala na basali na ye. Aza mwasi ya goyi te. Eh, tala mama, mwasi alamukaka 10h te. C'est mwasi alamukaka 9h te, mwasi alamukaka 5h. Amen. Mwasi alamukaka 5h. Yo mwasi mobimba mobali alamuki ake musala na era ke musala yo yebite. Siko alata kindenge ni? Oyebi ndenge ni alata. Tuna na no oyeba ndenga kenda musala tuna oyeba ndenga kenda musala. Amen. Ebele ba yebite. Amen. Ela mani ni alata ki oyebite. Si vous avez un mobile, il y a un chobo.
abimina polo chemizoye bandenge asa mwinda makambo nyonso ya ndako na ye fo ayeba de A à Z. Amen. Bazoloba mwasi alamukaka tongo. C'est-à-dire, même basali nano balamuki te, yesi alamuki. Même ozana baboni na ndako na yo. Il faut qu'on azoya oyeba ere nini aye. Amen. Il faut que servir biloko ndako na yo, nourriture ya bana na yo ndenge sengeli. Olande la santé ya bana na yo. Yo zakaka esoye tala ba biloko wana tela bana wana balia bakende classe. Wana ozoloba olali na chambre, ozobelela mungongo ekoma na salon. Amen. Moto zongenga salaka goigoi te. Bien aimé, même mboko peut avancer, faut passer batelema. Amen. Il faut passer les mains. Pour Saint-Joseph avancer, il faut yo maman Saint-Joseph au télé. Il faut télé ma maman. Pour moi, il faut la maman télémité. Bon, il y a des moments où il y a des malgré ma haute invité, il y a des moments où il y a des prières et qui maintenant. Et il y a des choses pour ma case. Amen. Parce que ma maman va s'aligner, il va télé. C'est ça. Et ça, bongo. Les gens maman na mukaka tongo talina no bana ba ok classe ndenge nini mobali toza yo moko misala ndako na yo c'est yo nde responsable na yango sala misala ya ndako na yo tala biloko ya bana na yo bazolia bana ozoye komelisa bana ti papa tiki mbongo na 6h yo ozoye komelisa bana ti na 12h mais bakokota kindoki bakokota kindoki bavaze bazolia 7h yo kuna ozozela nanu olamuki tongo basalo manzaka ochesa basila obanda nanu likambo ya mama na mukayinga mama na mutombo nanu okontia obimewa makambo ndako talite bana nanu balete bana bakomi kotambola na banzala bazokende kolia pa bavoisin bakokutana na voisin mosusu ndaki ndoki na ye alesi bana babebisi bi ya bana papa tanga bibi. Non, 16. Elle pense à un champ et elle l'achète avec les fruits de son travail. Ye akenyaka pe asombi bilanga na mbongo ya maboko na ye. C'est-à-dire mwasi aza mwasi ya mbongo. Mwasi avandaka te akangaka maboko te. Mwasi akangaka maboko te mama. Pourquoi bazoloba ke moto ya zwi mwasi ya malamu motema na ye ezalaki pa ya mwasi wana pe moto wana akomaka mozwi à travers mwasi. Amen. Amen. Mama okanga maboko te vi ya bana na yo eza na maboko na yo. Amen. Amen. Sœur kolala pongi te onga na ozelaka libala okamati ovandi na yo na ozelaka libala kobala ya kobala mais libala ezoya te sala na musala luka quelque chose à kosala. Non, les jeunes filles et les bazos à la kinumba, pour baluka basombela bango savon, mafuta, moi plante, cadelo, moi sile, azosale la mo kinumba. Amen. Mais ma boko nzamba pesa yo ezayani. Ma yelo nzamba pesa yo ezayani. Badina bazotambusa pundu mama. Yo kanisi mbongo ya mama teka makala, na mbongo ya we akendaka Dubai ezana couleur différente. Elle mama, tonga vina yo. Tonga vina yo otangi musala na nweso amite mais tellement na mombongo bawe bazotambwisa mai na zando bazotambwisa te muto bandaka na muke simazomata tika nzamba matisa yo tika nzamba matisa yo atalela yo yoboyoka lilobo nzambe na lola pambola yo zoba initiative ya malamu na mutu na yo zoba kanisi ya malamu na bavision na yo nzamba kokokisa bavision wana yote mamozo luka mbongo na yekende liboso nazolobake atandoki atelemaki na bafere na yo tika kongenga na yo ekoma misu na ye tika mwinda ekoma misu na ye mutu mabe azokota na nzela na yo yamba moto onode papa ça la Bible. Elle pense à un champ, elle l'achète. Avec les fruits de son travail, elle plante une vigne. 17. Avec la force en guise des ceintures, elle a permis ses bras. Oh,
kolanda makasi ya nzoto na ye atikaka maboko epanda pamba te maboko na ye evanda pamba te mwasi maboko na ye boza ya okanga te natala nanu bavero depuis na tia poussière eza wapi amen c'est ça mwasi okoki kovanda pamba te okoki kovanda pamba te mama parce que ndenge oza wana vi ya bana na yo eza na maboko na yo kosala bajete vi ya bana na yo eza na maboko na yo vi na yo moko eza na maboko na yo komimona pamba te nzambe esi apesa yo bakalite nyonso amen Amen. 27 à 29. À 29. Elle veille à la bonne marche de sa maison. Oh. Azalaka toujours prier pour la kolandela makambo oyo ezotambola na ndako na ye. C'est-à-dire ndako na ye ezotambola ndenge bien-aimé vi na yo ezotambola ndenge nini ndako na yo ezotambola ndenge nini zala éveillé kotelema eza kozala éveillé ntango bazoloba mwasi telema ngenga c'est-à-dire zala éveillé ngenga banda kolandela citation ya na yo comme ezomarché citation ya ndako na yo ezotambola ndenge mbate me yo olali kaka pongi telema Esther atelemaki mpona bayuda alobi Mardoché lokola ezosimba te liwe etelemi nga namoni totelema na prière bamama oyo eza ngonga ya kozala éveillé ya kotelema na prière eza ngonga ya kolala te miske mama yo ovandi kaka zololo na mbongo na yo ezokende liboso te yo ovandi kaka zololo te telema zala éveillé na makambo ya ndako na yo kolanda makambo ya baninga te makolanda makambo ya bavoisin te makambo ya bavoisin tali yo te ya yo nano ezwi solution te ya bavoisin ozokende koluka nene amen kotonga na quartier kaka yo mais vi na yo eza ya malonga te liputa kaka moko wana pourquoi oza kosereteye te amen liputa kaka moko wana mobali na yo chemise kaka moko wana esi orepasse bandiko kata na ntina korepassage amen okoki kofondela te mobali nanga bilamba eza te bana bilamba eza te mbongo eza te makambo ezotambola te amen po eza moma ya kolala pongi te mama yebiselanga mama wana azala ya kotelema yanga bible papa yanga bible na kati. Elle veille à la bonne marche de sa maison. Elle ne mange pas les pains de la paresse. 28. Ses fils s'élèvent à la dise heureuse. Son mari aussi, et il chante ses louanges. En tout cas, maman n'a biso pambolama. Maman, kende liboso. C'est-à-dire que bana bazo tomber la maman bénédiction. Maman nanga avancé. Maman, pour la makambo do sala, te kongengo zonge, ndemo batela biso au pambolam. C'est-à-dire bana pambola ka ba parents. Bana na yo il faut ba pambola yo. Mais est-ce que yo bana na yo ba ko pambola yo? Na comportement na yo. Jusqu'à ce ka botika na kawo. Nde ya yo comportement. Mwana ko pambolo ndenge nini? Mobali akokumisa yo ndenge mobali akokumisa oke na bana mwasi malamu ndenge nini amen baser bakovanda balobi peke te toza na baser ya kitoko wa ndenge nini bafrere bakovanda mpe balobi ke ser wana en tout cas aza ser moko malamu aza ser moko kitoko ndenge nini amen bato bakoprefere yo ndenge nini c'est-à-dire bana soki baza bango moko na ndako baza na kima mais soki kaka outi wenze mwana nyonso efaluka place akokime makelele bandi mutombe kabongwe wapikele bato kimi eza lisusu te bana bakopambola ndenge nini bana bazopambola mama sois heureuse mobali abandi kokumisa mwasi na ye en tout cas nabala mwasi isayo awa na Saint Joseph to beaucoup misayo même l'église au Sambela qu'est-ce qui va beaucoup misa comportement yo pongenge ça ya comportement il faut ba poussa na pene na yo basala na poussa ya na yo parce que présence na yo bazomozwa mbuma ya malamu bazozwa conseil ya bien
ata moto azalaki na kanda présence na yo sourire ya pamba kanda na yesi. Amen. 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 C'est ça. Papa, c'est ça verset. Verset 29. Bien. Font preuve des valeurs. Mais toi, tu leur es à tout supérieur. Oh, basi ya malamu baza. Ah, bino ko leki bango. Ah, yo leki bango. Même na famille na yo, bao babala kama bale kufa ka yo ekufa te. Parce yo leki bango. Parce yo leki bango. Ata basi bazangelaka na vie, basi bazangelaka na vie, bakelelaka na vie, yo kokende Dubai. Yo kokelela te. Okobanda kosala voyage en Rwanda. Lobana leki bango. Leki bango. Leki bango. Leki bango. Abela kolo yetu maboko. Maman biso bakimisaka mibali na ndako mobali akoma koya iner mpona bakele na mama moya kumisa mama eza te meme na bavoisin soki balobi boni mwasi na yo papa wana otangelanga te naza na mwasi nabala te papa nabala te moninga akili ekomi koanvie basi ya baninga en tout cas mon frère obala mwasi kitoko en tout cas toyazoyamba biso boye me yo oyambaka bapaya te mobali ayaka ata mbota pamba opesaka ye te akokumisa yo ndenge eza ya bizaleli bazoloba te mobali azokumisa mwasi ni alobi ete na bala basi ya malamu baza me oyo anga aleki bango. Amen. Telema likolo tobonde éclairé. Amen. Lève-toi éclairé. Telema ngenga. Telema ngenga. Nzaka pambolo mwana mama. Telema ngenga. Eza moma ya kolala pongi te. Mondo toza lelo eza mobali azoluka mwasi bazobondela. Atozoluka mabondeli liboso. Nzamba pesa kimia na libota na yo, na libala na yo, na makambo na yo. Eza moma ya kolala pongi te, il faut telema ma sœur. Il faut telema. Soko telemi te muto ko bondela yo, attention. Tango Esther a telemaki bayuda bazwaki lobi soko telemi bénédiction pe kokota na ndako na yo. Amen. Ngai na belela nzambe na ngai na belela nzambe bino akoyanula ngai yawe belela belela mama ye na belela nzambe na ngai na belelo na ngai na belela nzamba bilembo na belela papa na lola bino akoyanula ngai yawe belela mama ye na belela nzambe bino akoyanula papa mwana nzambe nzambe ke nzambe tondisanga siko na molimo na yo naza na posa siko ya kongenga molimo na yo ekitakasi na ngai molimo na yo elata nzoto na ngai yawe ngengisa ngai ntango na kotelema na mabondeli makambo ya ndako na ngai echange ya misala na ngai echange ya mobali na ngai echange ya vi na ngai echange nzamba tondisa yo na molimo na ye banda kobelela molimo sanse visite yo nzamba ngengisa yo na molimo na ye po ete nyonso kodeklare ekoka na kosalama nyonso kosenga ekokisama nzamba ngengisa yo na molimo na ye banda kobelela molimo na nzambe banda kobelela
molimo na nzambe ya malengisa yo ya matondisa yo na molimo na ye po ete soki oza na molimo na ye nde okotelema mpona kongenga belela molimo na nzambe belela molimo na nzambe belela molimo na nzambe ya kombo na yesu kristo bien-aimé bondela belela pelasa nzambe na bomoi na yo belela molimo na nzambe. eza ya bote Esther ntango atelemaki mpona likambo ya bayuda solution ezwamaki naza na posa na priere oyo ozwa solution na nzela ya mateya oyo otambola na yango esika nyonso ozotambola esika nyonso ozovanda oyebake nde nazawa naza na charge monene ya ndako na nga naza na charge monene ya libota na nga naza na charge monene oyo ezosengake ngai moko ipona telema mpona koluka solution amen ozobondela ozoyebisa soki kimi eza makambo mosusu ebandaka kotambola malembe malembe nde moto azwaka solution nde moto azwaka makanisi ya kotambwisa vi na ye ozoyebisa nzambe esika oyo mobulu ezalaki kotisa nanu kimia pesa nanu kimia na kati ya bomoi na ngai na kati ya ndako na nga banda kobelela kimia zamba pesa nanu kimia na ndako na yo